Tosungana télévision et pesibino mbote ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baetando ike na bino pona kolanda magazine poisson na pokwa na lelo tika ete kimia na nzambe ebila mabota na bino toko banda basango na biso na koyebisa bino likambo etali insécurité na lemba salongo bakangi elenge moko alingaki koiba moto pe koboma motard kasi akwende bongo na fopul tolanda reportage Fabrice Lisolo ya kidnapper ezali kobetama toujours na ville province ya Kinshasa. Awa tozali na commune ya Lemba na quartier Salongo. Esika wapinde komobali oyo bozali komona bilili azwaki motocycliste boba benga wewa en tant que client akende kotika ye quelque part. Nzoka nde ba prepara ki kuna bango moko azala ki kozela en arrêt, c'est-à-dire kokanga motocycliste oyo mobange na kat. Soki kuta sali erreur ba koboma ye pe ba botoli ye moto. Ako ma sur le lie, boyo kabino moko sen ndenge nini elekaki. Owe meza ki na ba 20h30 na Salongo entre ya chez le copain. Na uchi kotika bato na chez le copain na komi ozonga na komi na arrêt ya matete nzela Salongo. Tana comme personne na kutani na ndikwa sima oyo amera yebisanga memanga okendo chikanga na arrêt container na avenue Ekochwana tangu na memi yetu comme na arrêt container to kochi na kosh na avenue ya Lobiwana tumoni ba master mi bale bate mi place wana ba olo bake ah kwezo banda to banda uzela yo ya anga yebike kuna boko mi na chantier kote boza awa habite to banda uzela yo ka awa ayebisanga après masque master Zelana libéré bango biso to zonga. Tango as chalo bona proche pona bimsa mbona yoki kambala mo muntu abimsi singa kanginga na kingo. O bakangi yo nde muntu atanga singa mbala parce que azaka pembeni nanga. Akanginga pa mo abeti de 20h30. Abe beta e masasi kata e machete. Abi te bobo manga te bozo moto bochikanga. Nde mbala moko muntu muso aza lokola bata 3 personnes muso azu moto nanga pelisi akena ngo. Akena ngo. Atika yenanga azoka abamirenga na sazo finaka nsinga wana makasi nde musa pesi moto na bango bazaki nango ezaki na tondi joueurs ana lichette na yewa pona mata a raté ko mata sauté pona mata moto a raté nde achikali nga moko na lekemba mona zi pani na bela moto nanga nde batu batali oh yepe azo bima sima na sima nanga zo lebo ba uti ko sale venema koto ba boto biso moto tant batali na moto na bango bazaki kasi bino boto bino moto me bwana lichette ce qui boya ba criminel o ba boto biso moto zo intimider nga wana zo yebisa chauffeur na biso muso to saka na ye o ya moni bango Eza zo intimider nga ba yibi biso moto ya bete yo za criminel za na lichette bata bo lichette na na moto bien lichette bakangi e pop kasi la pulusu ya ville province ya Kinshasa loko la bazali kola la soko mokete ko veye pona sécurité ya bana Congo démocratique bakanga ki bandeko oyo elongo na population ezala ki putulu e matamaka la matika ba panga message na ko baksa ba kulu na o ba criminel o baza batu te ba ngo fo ba kende ba kesela biso masangu to lia baza batu bakofanda na batu te bazo mona batu ndire ba nyama biso avantira ba kote li petit frère na biso na ndako ba kati e mutu ba kati na liboko bakulu na ofo bakende bavanda pemene na batute baza batu bakofa na société na batute bakende vraiment to mona bango soute bakende bon ko bak ses ali militaire kana musala kitoko ndenge mukona biso kona li fenga zo sala na ba elema na ye marka bataboy eso so muni bango bandima tani bozo tune be preuve ali mais azo boya azo lobelo ko tala na ali victime victime ne yani alors baka marko biso moto da charge na ye to bana ko limu sabango kakabwe mamba ke na bango parke wa pezali susute soto jio kakabwe mbara moko ver ver okay to kotika suba ta marko ana te yango na mingi ko bezali te to pesika ka lungonya na mukonzi na biso ndenga zolala la butute butu mubimba to sala musala na ye bona ko maîtriser ba ta marko ba mama ya we
wenze na tele quartier télévision bazolela na likambo etali nzela bazelu eleki ebele ezo matakati likolo ya biloko ya koteka ezo sala propreté boyoka milelo na bango. Tozali na quartier télévision na commune ya Ntsele. Kuna tokutani na wenze oyo esungaka. Bae bavanda ka bikote kuna kasi biloko oyo etekama ezotondisama na bazelo, biloko owapi ekoliama kasi balabala yango nde ezali kosala ete pasi pona kosaprovisione na biloko ya kolia. Oyo toza na commune ya Ntsele na quartier Monta na quartier Monta kombo na ngai papa Maluma Kinkutu André nazali na sur avenue Kikwit nazali secrétaire de localité te wenze oyo ezali awa tala balabala boyo bo wenze za na balabala poussière biloko ezozwa poussière bana mike bazo tambola siko ndenge nini tukosala pote biso atoza la pe na protection ou bien na sécurité vraiment très pauvre urbanisme donc moya ko lobezalité kaka na quartier télévision molili eleki mai ezangi kasi yango nde esalaka to ezali oyo batu bazali na bosenga mingi pona kovanda na mabota na kimia basengi na bakondi batalela bango likambo oyo ngai papa aimé mawei toza na quartier télévision tokenda pona makamita linzela oyo libulu tokenda ti na présidence ngai papa Ernesti papa Maluma oyo auti ko basikawa na papa Vita tokenda ti la présidence to pesa mikanda plainte oyo ya nzela oyo tozali quand même bato combine ya sele za monene yango wana biso to boyi moto nyonso akoyakati na biso te me mbudu akoyakati na biso aye ba pe mawa na biso la vie ezali mai l'eau c'est la vie la lumière ezali courant mais pourquoi baninga bazo pela biso to pela te hein faut bo pesa pe biso privilège ya kozana kisasa bana na biso ba oyo soka moni motuka azo nzembela sima motuka po azo mona motuka te bo akoma na motuka mokoloni mais mitu ko banako kene ti mangengenge melelo ekatani nzela oyo ya prince oyo ya passa 1 oyo ezali reconnu ezali kikwit ekatani tokosala siko nini kolela na biso ya ngona tozala moto na kanda te baya tokosunga bango oyo akoya na mawa na biso na susi na biso tokosepela na epe asala oyo biso tosepeli na kasi maloba nanga suka ya ngona kaka awa lisusu na makala population ezolela likambo etali kuluna en sécurité na ndenge ya kosakana te ya kokamwa ezali ete la police na bakuluna basala complot mpona kocréer désordre bakangaka bainnocent yambo ya kobima mpo bayibaka bango bambongo oyo ezali eloko ya koencourage te tolanda ndenge population eza kolela awa na komini ya makala ezali kopesa pasi pe mawa na bana ya Congo Démocratique po bazali kolela pe konyokoma na mambi matali kuluna ndenge nini bazali konyokola bango bandeko na nga bolingo nzoka nde la pulusu mosusu bazalaka wana selon population balobi babetaka na bango kop na bakuluna pe bazali kokreye insécurité bino moko boyoka ndenge nini population bakpakoli. Comme on a maman Beloti na teka na wenza makala kuna. Problème na biso a tozana ba problème ebele. Tozana problème ya kuluna, tozana problème ya jemi. Ba problème ezami balé. Jemi bayaki awa pona ba kuluna. Me bango bakoma bana tata mwasi ba kuluna bana noko. Bango nyoso bazaba ndeko. Bakoma kotinda ba kuluna ba bunda. Soki ba kuluna basili siko bunda ale bango bakoti na terrain babandi kolokota bana na biso ba innocent ngai moko na zana bana mibali bakanga ka bango meti fois chaque jour bakangi mwana nga na jemi ya kola na coin na ke e pa chef Obama na yebisi bakangi mwana nga ya jeune garçon ayebisi nga boy na zana chantier au lieu de 100 000 la facilité pesa nga 50 000 francs batou na kate nini mwana sali to yango to lingi boye to boyi jemi to boyi kuluna bati que la biso ba maître volontaire likolo ya ba maître volontaire nga na komi ko kende rond point moni makambo e komeli biso nyo swawa ezanini
biso moko tolinga ke sala bo na sens bato ba sala ba biloko baza bana na biso to teyi bango na bolulenge nyoso ba yokite to sengeli bango police police ku toye ko mate savoir même to ya kununa totali police police ya komo kanga voir même biso moko population to benga ki ye to muna ki ango pe bien ti nde to vanda ki ba mitu esali nde to sangisa ki makanisi oyo bano il faut to s'en charger na bango tinati to komai ko lali la bango libanda to landa na bango ba mbangu na minute to ya kununa na makala e diminuer to komika na problème ya police police asa contre e loko biso to sala to sengi boy na ba konza likolo bango nde baza soutien na biso biso nde to soutenir bango lisusu po ba bimana ba poso bango bazali biso nde bato to sala bango po bazala bala ta souci na biso ba soutenir biso na o ezangi biso porto landa bana wana to koloba lisusu nini na ba konzi ya sécurité esengeli ko pesa peuple kimia po atambola kitoko ateki biloko na epe azongi na yango na ndaku na malembe olieke ya koboto la kaboye longona na la police ya Congo démocratique oyo bakangaki baja misusu oyo batali kosala mosala bo elongo banite na yo oyo tikali keba prison centrale porte za kufunga mapona bino louidia pona lelo magazine poinso esuki awa soki nzambe azongite tokutani mbala ya sima botikala na kimya na nzambe na mabota na binu.